na Belgique, na France. Na 2018 avant ma élection. Si quand le awa wa encore wana ebimaka na poisa te salini. Ba revenu na biso ya RDC. Donc bato wana falaki babanda ko bénéficier na 90%. Biso bana mboka 10% ya papa. Ba garantir Union européenne. Balobi bosala calme biso église catholique sur 85 millions d'habitants dans RDC, les fidèles catholiques passent plus de 55 millions. Vous savez, la mission confiance, vous savez, la mission mais il y a une église, on sait qu'il y a engagé un canal. Alors, Fachi, en tant que moi, dans ma yelle, il fallait quitter à côté en guerre, dans Belgique, dans France. Les raillés à Fongoli, dans nos maisons Schengen, au Kabila Kangaki. Yoso wana ezalaki pour élargir l'espace diplomatique. Bana mai bakoya kakaote basalini. Donc les autres tokobimisa tokopanza nyo. Tombola le boko kangaba. Mais avant de développer basije na biso nyonso ya lelo tozali commencer na nous appel na batu nyonso ya bonne volonté. Mettre na biso oyo asana mama na pota a. Donc ils sont kaukaté. Mais à ça la effort ya kozala awa tous les jours. Et ça la libanda et ça la awa muto kozala animé de bonne volonté à soutenir et kozala malam. Et ça la cela président Miek et ça la cela nga et kozala bien parce que tous allez même mort. Awa siko yo ka cher combattant. Liwanya soso mona oyo bana mai bakamata kimboka na biso bakomisi yango gâteau d'anniversaire yango mamonaki Fachi babiloko mosusu abandaki ko préférer akende nango malembe ke azala brutal awa yeba yango ke Hippolyte Kanambe atekaki déjà barrage Inga ateki baport oyo ya matadi ya boma na ya mwanda port oyo ya Onatra ateka yango. Il ne peut se vivre. Fachi aye falaki à comprendre le système. Le Lengani n'est allé que fonctionner. Mais de l'autre côté, Batouana Bazaraki n'a pas partenaire na bango à niveau ya Libanda. Mingi ba asiatique na ba européen. Il ne peut se vivre. Parti au pouvoir, vivre. Fachi en tant que stratège. Ayaki Alobi, Gaï porte sali grandement ouverte. Nazali na bosenga ya ko travailler pe ko collaborer na mutu nyo. L'air ba komi koya. Azo tuna mutu moko. Et donc on est motivé yo oya o investir dans la République démocratique ko. O biso photo signé partenariat talana nukutu awa to signé déjà partenariat na Hippolyte Kana. Facha lobi avant. Neti barrage dinga o signé partenariat ya combien? O ya 6 milliards. Mais tu peux savoir déjà 4 milliards. Bah document yango. Il ne peut se vivre. Donc aussi courage. Yakoya na mboka batu. Ko sala di n'importe quoi, voire même côté kana ba barrage na ba port. Facha lobi non, ce n'est pas possible. L'air alinga kia tonga port na en profondeur de banane. Ba chinois ba ye ko welisi. Au biso ndenge saliwana tokopesa 5 milliards pour la réhabiliter Inga. Facha ndimi na piéger bango. Il ne peut se vivre. Facha lobi poko tonga il faut boyana nous na mbongo à l'espèce. Parce que na ko tolérer te vu que bo signa qui déjà contrat de partenariat na Hippolyte Kanambe. Il ne peut se vivre. Et kangi bango awa. Si ko bimisa 5 milliards alors que bimisa qui déjà 4 milliards. Vu que batouana courant na biso sikoyo bazo pensa yango na ba pays nyonso ya Afrique centrale awo bapesa bango mbongo mais na ba facture nyonso oyo bafutaki yeba que non bango ba gagner déjà mbongo wana fois 12 il ne peut se vivre mais biso moko ba kolo courant lelo lobby de l'estage au juste batou oyo bayaki ko gérer mboka te mais bayaki ko boma mbo Fachi azana partenariat privilégié dans les États-Unis d'Amérique. Nini
yango sikoyo ezali kolekana na minute cher combattant tolo bato les États-Unis bazalaki na posa ya mutu oyo bakojouer médiation na niveau ya Afrique. Alors vu que Fachi na partenariat pe na sagesse na ye oyo asignaki na bango falaki akende na ba-européens malembe. Donc les Européens asiatiques, les Américains Fachi azo gérer bango na ndenge moko ya kosakana te. Bango moko balobi mais mwana mobali oyo façon na ye oyo azali koévoluer, façon na ye azali kokende liboso na biso mindele ezolekela biso ande. Qu'est-ce qui s'est passé? Na minute oyo monde mobimba va comprendre que monde ekotambola te sur le plan technologique, sur le plan nucléaire sans la République démocratique du Congo. Mutu nyonso aza na intérêt ya koya koinvestir awa. Mais vu que bandoki bazali ebele batalaki na 2 ans et demi oyo Fachi déjà asali bazomona intérêt na bango te. Bato wana bazongaki nzamba na nzamba oyo bazongaki bakomaki kosponsoriser nos pays voisins. Sikoyo awa les États-Unis va changer tactique de jeu. Il faut sikoyo bazala na contrôle ya Afrique. Alors que auparavant bato bakomaka na contrôle ya Afrique et ça France, Belgique, na Chine. Il ne peut se faire. Alors que projet ya koya ko investir en Afrique et ça là que projet ya États-Unis conçu depuis 1992. Mais vu que bayebaki royalement ba matière oyo ezalaki na RDC yango babetaki kara awa bapamuki l'air bapamuki ba comprendre que sur le plan nucléaire Chine a commis ko pusana Congo azo pusana sur le plan économique Chine likolo mais bango bazotikala toujours na sima baye ko comprendre il faut tozala na contrôle ya Afrique. Mais pour te contrôler l'Afrique, madame, il faut tous aller dans mutu oya jouer médiation. Oya ko banda ko pesa biso ba stratégie pour conquérir l'Afrique mobile. Il est pas c'est vivant. Mutu wana ezali nani ezali son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ndebo moni. De plupart ya ba pays africains ba komi sikoyo ko isoler France, Belgique, na kati ya masolo na bango. Bani pe simplice na États-Unis na Russie. C'est pour vous dire que France jamais a conquis qu'on vivre sans Afrique. Alors ndenge tozolo balabino Algérie a pris décision. Ba vol ya France ego kitali susu na Algérie te. Makambo wana kiti na Mali na Tchad na Guinée bana bayi bazali écarté. Sikoyo makambo ekolekana na Afrika wate sans que président ya Union africaine aye. Il ne peut se vivre. Toyebisaki bango mwana yango ya saliko. L'air va continuer à labo. Va découvrir pourquoi va créer une opération ya Barkhane na niveau d'Afrique. Objectif na yango ezala qui va faire partir Muammar Kadhafi. Mais si va créer un projet na bangwana va recruter ba jeunes oyo ba kobanda kosala ba massacre ba tuerie projet ba sala ki pona Libye et ya ki sikoyo kokoma danger permanent pona ba pays nyoso ya Afrique mobile. Il ne peut se vivre par son pouvoir vivre. Fallait ki sikoyo état de siège eya pona kobanda ko contrôler ba tuana malam. Sikoyo c'est un projet na bangwana babanda copier pétrole ya Libye babanda copier ba minerais ya Afrique. Fachi aye baye ko découvrir que non après Libye na Guinée 3e producteur ya pétrole na niveau ya Afrique et sali République démocratique du Congo. Pétrole oyo babandaki ko exploiter illégalement et pas ya Kabila depuis époque ya Mobutu. Na minute oyo nazoyebisa bino ke non Fachi abotoli yango ekomi na avantage ya peuple Congo. Bato nyonso sikoyo bakomi kotala misu na bango na République démocratique du Congo. Qu'est-ce qui va se passer? Alors baye ko découvrir
batu oyo baboma des experts ya ONU France na Belgique bazali na ka iloto sebufa tole batoto bate basa na kati basalaki yango na baranking na bango na Kabila vike adriblaki bango na 2011 baye sikoyo babomi bango mpona kosimbisa ye touche sikoyo awa États-Unis aza na posa ayeba veri lobi en plein audience deuxième témoin oculaire oyo avivaki makambo wana akufi en pleine audience alors que à 2 jours il faut sonyarole aya a témoin il ne peut savufa mutu akosa yo te keno état de siège ezali komarche te état de siège ezali komarche kito bomoni Soriano inde na ese abengisi société civile abengisi bachef coutumier nyonso apesi bango bambongo bosabote état de siège mais pour information na yo toza doté déjà na des drones maman oyo ya 56 ans barekrita ye il y a 23 ans mpona kobanda kofournir bajuivre na baadef murama leki ya Billy Kambale oyo ya INC nde azalaki chauffeur na ye ye mpe mukwa poso na bino ezalaki nini guerre continue comme ça esali ufachi il ne peut se parti au pouvoir viva Ijef batindi na niveau ya Lubumbashi audit ya ba minéré kobanda 2008 kilo 2017 banani babandaki koteka ba minéré wana ezali Kabila na Soria sikoyo awa nazoyebisa bino mukolo moko kole 17 camions ya Soriano na Lualaba bakangaka te basali nini elingaki abima ekende na sambi frauduleusement alors que Fachiler akendaka États-Unis d'Amérique président Zambia ye kosenga ye audience alobi mokonzi toza na intérêt ya kokolaborer parce que des grands matchs ezali kolekana tokotolere yango ata mokolo moko to renforcer sécurité na niveau ya douane ya Kasumbalesa nazoyebisa bino 156 douanier mukwa mais lere baye kolandela bacompagner na bango badécouvrir que non badouanier wana na bajournalier baza baresponsable ya bamapango ya baflat mbongo wana bozolaka yango wa tombola lobokokanga ba il ne passe viva Fachi pe vu que Fachi a démantelé réseau na bango nyonso wana bato wana sikoyo baza na posa ya bacréer des ordres awa nazali koinforme yo bato wana babandaki kofonctionne ndenge nini bandako nyonso ya l'État entre autres SNCC Onatra vu que à l'époque moto azalaki ministre ya urbanisme et habitat yalaki kokonyangi babandaki kozwa bambongo ya l'État bakomisi yango baflat barésidence na bango barésidence ya bamakangu na ba sikoyo leur Fachi aye plus mwabilo aza wana alors que ye ayebi tactique ndenge abandaki kobeta po bato wana bazaki na baéquipe ya bajuge ya bamagistrat na quelque babanke oyo babandaki kotravailler en collaboration alors que puis mwabilo azalaki kote wana ayebi lolenge nini babandaki koopere Chadari déjà libanda Chalamona libanda prochain sur la liste ezali Zoé Kabi papa yo nakisa biso nanu mikanda ya ndako alia munoko boye papa bima liba batu balingi bagarde na yo balingi bacha mbriema mbuma ebeta siko pona information na yo na kati ya ndako ya Zoé bakuti mama na arsenal ya minduki yoko ozali civil une pese bifa yoko militaire te ebele ya minduki oyo neti oyo bakutaki epai ya John Numbi eye koluka ni awa sikoyo fo oyeba décision ya Fachi eza nini toloba te une pese bifa parti au pouvoir bifa tombola lobokokanga ba politique est combien les 15 oyo le 15 octobre ezali rentrée judiciaire na rentrée judiciaire wana
badossier nini sensible oyo ekozala na mesa ya justice Congo. UDPS c'est vivant. Parti au pouvoir vivant. Chers combattants, auditeur général, oyo Fachi avant nommé auditeur, abatisa yepete, a comme 4 étoiles, ndenge John Numbi Azalaki. Parce que John Numbi Azalaki ti likolo a chef d'état-major. Et ça là wa sikola wawa bakangi minduki nanda kuya sowe. Mais esuki wana te bakangi ba cartographie ya cité ya Oya place Facha fanda kakuna na kati. Ide na bango esalaki nini? Fichier moko esalaki wana na kati ya flash disk. L'air ba checker eza na 2 médecins au babandaki ko collaborer na bango. Ya kano à l'époque il y a deuxième vague ya Covid-19. Batia bambango en jeu, ba influencer opinion, ba reconfiner batu. L'air ba ko reconfiner lisusu batu ndenge ezalaki gombe confiné, kitamba confiné. Comme ça bango ba profiter. Ba sala makambo oyo bakokaki kosala. Yango sikoyo numéro 1. Il y a service, il y a renseignement civil, il y a présidence. Pas une décision. Il y a confouillé Banda Kounyoso. Il y a un ancien collaborateur, il y a Hippolyte Kana. Baminduki o bakuti ezali baminduki ya oya kalate, baminduki ya kilelo. Nakati ya cave. Ba munition nakati ya ba carton, il y a ba biscuit, il y a ba chocolat na ba papier duplicateur. Mais batala nakati boye ezali matu. Yo sikoyo civil. Buna yo ezalaki ni. Alors que bangoler ba préparer makambo na bango mususu bazalaka mfute epa ya esprit ya kondo etenti sekedi wa mulu toyoka shadari aw o soki bameki kokanga Albert Yuma mboka ekosika bayebaki eloko nini babandaki kopréparer il ne peut pas parti au pouvoir tout ça mais pas seulement ça bakangi ba drone ya guerre oh pena soki matibo est ciblé baminduki wana bakalkile barépertorié yo babeti mbuma ndenge ezalaka na bafilme par commando so wazalaki na yango. Pourquoi bato wana bazalaki équipé bongo? Parce que bacomprendre fatia découvrir réseau oyo yakenda baport nyonso ya Onatra ezalaki na nkombo ya Hippolyte Kana na famille na ye. Mbongo na place ekende na kesi ya l'État, mais mbongo ezokende na libota na UDPS viva barrage inga na maboko na ye. Régie des eaux oya régie des eaux bato bageraka yango ezali ba chinois. Donc congolais o batie wana eza nango kaka étiquette, mais mutu oyo azalaki mutu to azalaki nya UDPS viva yango boloki dans les prochains jours. Yamoko procureur général ya ce pays inde na Kinshasa yango bayoki na niveau ya est ba famille nyonso ya ba victime o massacre ya Kokobol o ba massacre nyonso ba au moins plusieurs millions de Congolais bazali ko préparer plainte contre Hippolyte Kana zowa bengi batu nyonso akokaki kobenga baebisi dossier wana ezali na niveau na biso yo minduki yo ko civil obandaki kosala na yango ni Olive abengi tango fora menacé oyo komi wana tobandaki kolia na yo ba Emilie Sowe yo sawa no solo ba eloko te alobi ngate mutu natindaki ye abanda kobomba minduki na ndaku na yanga tango fora ezali ni oyo bango balukaki bakosilisa ya tombola lokoko kanga ba UDPS viva parti au pouvoir viva de mwana mai na soni wana koti na mutuka obiloko ekotika na kaka wana kinga kati soki ekotika la soki ekopola soki bakongola ye bakobenda yango babenda ya tokoti sikoyo na deuxième point bavona kota na deuxième point yeba keno ezaki na plusieurs pays babandaki kojouer double face tantôt bazana Fachi tantôt bazana Kabila pona ba intérêt na bango moko personnel yango bayoki dans les prochains jours Facha ko se rendre au niveau ya Israël
Donc ce qui a longé na Abu Dhabi, akokende na Israël. Kuna na Israël akokende kolukani. Il ne peut se vivre. Batebele basa déjà au départ ya koya ko investir là. Parce que minerai on les a na RDC. Nazo yebisa yo ezali ebele. Sikoyo awawa. IGF aza na niveau ya Katanga. Soki aye awa yeba que non azo traduire Albert Yuma en justice, Soriano en justice, na Hippolyte Kana. Boni ba minere nyoso. Oyo bateka oyo bapia. Montant moko record. Ya ba transaction nyoso oyo basala. Oyo RDC za na kati. Eza ya plus de 545 milliards de dollars mais sikoyo mbongo wana ebandaki kokende wa. RDC toza na statut nini social. Il ne peut se vivre. Tokoti na deuxième point na lombangu parce que ba point mususu tokoya ko développer yango mukolo ya lobi vingonga na biso ekei. Eloko bosomo na église catholique azosala. Azali na batu oyo akende kopesaka compte rendu. Avant l'élection en 2018, bakendaki kopona ba cabinet ya balobiste. Ba parane bango. Boyokaki affaire ya 400, ya 40 000 iPhone oyo bapesaka bango ebima na munoko ya ye moko show. Facha kenda na face ya monde mobimba koloba keno. Batu wana baza batu ya lukuta. Ti lelo tosenga bango ba preuve batikala kolakisa ba preuve. Mais bino batu bolobi bosali na ba preuve. Boko balancer yango batu nyonso bayo. Bozana ba audio bo balancer bayo. Bazoya na même système oyo FCC bandaki koya na yango. O accord esali, mais suka na yango toye ko comprendre que accord esalaki. Bazo bambela kadima makambo. Problème na bango esali nini? Batu wana bazali na accord na Belgique na France. Bao basalaki ba parrain na bango. Sikoyo vike ba kabwani. Tu vous de kotali ba. Ekomi, ouais. Ekomi la muka BCBG na la muka maison mère. Sikoyo batutu bazo luka leadership. Sikoyo koto na koto e bango tu bakomi ko bimisa ba secret. Yango bomoni ke no madi de kenara lisusu Belgique te. Pona nini? Ba comprendre que ba accord oyo ya signé ki bango en complicité na église catholique na Soriano sur terrain bazali comment na elo comment corps mais bino bozali komi benga ba opposant banda bozala ba opposant ata ville mort ko botikala ko décréter sikoyo qu'est-ce qui va se passer les 15 heures vu ba diabolisation vu ba calomnie Denis Kadima lobi boy ba avocat na ye bazali ko porter ses plaintes bakende basa comme ça avec Chole ala kisabango ba preuve d'emploi nyosho wana ezali ki mutema mabe mais de l'autre côté papa bengisi déjà ambongo na Vatican yo makambo ya politique na yo kayo lisusu botika ba congolais et comité ya veri bino bozo ko sabango pona ni bakende na ambassadeur nyosho influence ba yebisi bango biso to yebika ka Denis Kadi baninga bazali ebele bino bozali mu de bokomi komona basole munoko ya mbo bango nyosho tu bakotuna ngu gai na bino lo Hito pese viva Mwana mama Mambu maso Toebisa ki bango bilia ki bango bisali nige Bako babandai koluka na voto babimi na mo ite babimike Na yebisa ki bino seko kokoma na tangu moga wabima na mo Hito pese viva Na yebisa ki bino bokundo ya SSC na mbongo ya Catholique So sangisi de kombo ebimisi to kundo la mbo Hito pese viva C'est ça il faut comprendre Na yebisi yo na minitio ya bilia ki bango bisali nige Mwana nkoya zanko Alors toko fongola na oye tali dossier oye za à la ligne oye za makambu ya seni Na yebisi yo kuno za opesi mambo abo Donatien shule akomi na niveau ya kosenga nanga azonga Comprendre niveau ya kimutema ma Nanga obo lobaki aza korompi Nanga obo lobi aza ke leso na ndenge longo banite Bokomi koloba nanga zo Allez-y comprendre Il ne peut se vivre Nyonso wana bitumba
ya Fati ezaka na gratuité yanse. Félicitations à Tony Mouaba, lobby déjà à Betty CT. Il est passé vivre. École à Bobo, na lycée. Oh, Tobengi Bosanga, Nyozoka Kombo ya lycée Bosanga, Ninjoka na Kacheza lycée Bokawa. Il est passé vivre. Na yebision na école Bobo, déjà balomoli quelqu'un enseignant, balomoli bango batiki yale. Ba oh batikali na yebision lelo bango moko bapangusi soulier. Ça va si baba. Mwana na tela classe. Il est passé vivre. Basaka na l'état te Fati a écouté le makambo ya injustice. Yango abandaki na gratuité yanse. Na lobaki na époque maman Duna botansa mwana boboto. Maman te kamate mbela botansa mwana boboto. Banda ko futa 500 grâce à Fati bete na minute ozodo. Batuwana bakosepela. Il est passé vivre. Na kalezala ka soki babeti sife na boboto kaka bana ba député bazobi mazo kota na baji. Lelo koma babeti sife mwana député bibi mwana muto pusu pe abi. Il est passé vivre. Grâce à gratuité et enseignement, moi on a plus à ça connaissance na moi on aura. Na sorti pe ba le bateau travailler na ndaku na biso devoir ya matema. Ouais sengote. Kuna pe wewe wana kwa zozo la chama la bimanjelani. Nyoso wana gratuité et enseignement. Il est passé vivre. Ozomo na papa zo travailler, maman pe zo travailler. Maman kuna na kwangu apesi 14 écoles équipement ya bana baso na classe. Il est passé vivre. Pe abimisi batu na maternité. Apesi bambongo na hôpital. Papa zo investi na gratuité et enseignement na santé, maman pas zo investi na gratuité et enseignement na ça. Na yebisi yo maman Denise grâce na ende batu bana misusu bakomi kotanga libanda. Il est passé vivre. Ozomo na mwana zubu su pourcentage bela ke tanga na po. Ye moko paso landela bana ngo. Aucho za na état sidame. Ye moko paso landela mwana option na nous sala nini oh maman ngai nazo sala nini pilotage on dit OK d'ailleurs papa sombi ba vient ebe okozonga na mboko kokumba na andeza mususu ozo sala nini oh maman ngai nazo sala physique nucléaire oh félicitations yem to sala la biso bombe yo to bombarder Mandela il est passé vivre nazo yebisa yo mutuna dameni na aye boyo zo sala nini maman ngai nazo sala pilotage félicitations papa sombi ba vient ebe aye boyo maman ngai nazo sala na ngai physique nucléaire oh quelle vision oyebi ke yonde muto sala bombe to bombarder wa il est passé vivre pena minute azala to azade maman azongi mbi gratuité ya enseignement et gratuité ya santé liana yende ndo ibumo vimbi inde na mama yemwe ebongo nunganga boya kotuba tonga feta depuis tobisaki bango pouvoir na biso feta eloko pa to Fati yemo bazaka numéro combien merci la suite il est passé vivre na yebisi bino zoe aleli na munoko ya bango ya zambi kitambara il est passé vivre zoe andimaka te un jour bakotia liba c'est la toute première fois na mona babilamba ya zoe njoka parmi babilamba na ye na kuti ya papa ya yayana apesaka njoka kado ya univers ebimite il est passé vivre na yebisi yo na minute yo état de siège wana ekomisi bato bele bampiake Moïse ake kuna ke konégocier abimisa minere na ndenge ya este bayebisi yo état de siège awa klebo moyen minere ebima eza azonga na katanga boye ameka kotante na nzela mosusu boye bakangi 17 compte il est passé vivre ya varati ya valeur ya 400 millions de dollars nde baza boye bazole bato pe déjà ya province ya Tchopo baye awa kofunda Adolphe Muzi na gouvernement ya kala balobi badetourna 97 conteneurs ya matériel ya kosala usine ya sima na province ya Tchopo depuis 2010 tala niveau ya bato oyo bazalaka na mboka oyo il est passé vivre balargevant bakaniveau te balargevant miyibi na miyi merci combattant tokosola lobi ta eleki plus 243 ndenge tolobaki na bana nyonso mboka partout bozali tolanda biso alors awa ezali parlement lumière ya président Miyake
toujours na coalition parce que papa déjà zolakisa biso bolingo biso pe entre biso ba président tozala na bolingo yango moni na ye awa na kiti sur le terrain pour na partager information politique na bandeko. Alors na koyebisa bino Congo eza moko tozo travailler na vision moko ya chef de l'état to partager ka drapeau moko imi moko to kima oyo tobengi tribalisme yango ndeza ame oyo batie pona kokabola biso. Président jusque là azolakisa déjà bonne volonté de façon ki ya koredresser mboka na biso zonga na njela. Lelo toye komona ke réserve ya mboka na biso ata bato FMI bakamwe di jamais vi basatandaki na 3 milliards ekoma na 2026 bamoni yango na 2021 nyonso wana na volonté ya chef de l'état. Jusque là azokunda pona intérêt général et intérêt na yete. D'ailleurs aza le seul président oyo atongi te Kingakachi atongi te Guadoli te afandi na ndako na ye. Donc ozomona amintimi komikitisa mais komikitisa wana engelo bakozala yuma te parce que aza combattant ye moko alobi bien démocratie ekoma anarchie te soki osali mabe na démocratie bakokanga yo parce que ba pays oyo banda ba démocratie lokola ba France na ba États-Unis tomonaka ba manifestation musu bazobeta batu ba gaz et ingi koloba te akord toye na démocratie oloba biloba loba ofinga bifinga finga nde ezali mwana nyonso na ndako alingaka te papa na ye basakana na ye biso toza wana peuple congolais oyo tozo soutenir vision na ye tokozala wana mpona kosoutenir ye. Alors nalobi boye na batu nyonso oyo bazolanda biso na esika oyo boyebi na miniti oyo toza na actualité politique oyo eza makambo ya Senko Seko oyo azosala bino nyonso eza isu ya kobomba te bomoni tolobaki bien Seko abundisaka chef de l'état na biloko 4 ya liboso eza gratuité ya enseignement parce que à l'époque mwana moko bandaki kofuta $20 mbongo ya cardinal ya mibale eza makambo ya oyo tobengi Caritas. À l'époque mutu soki bakangi na CPI mbongo soki ezongi na compte ya dédommage ekokota na compte ya Caritas. Omonaki makambo ya Bosco Taganda tango babi a dédommagé ba victime 30 millions de dollars mbongo wana à l'époque ingaki kota na compte ya Caritas mbongo ya basango mais grâce à Fati Beto aboyi makambo wana babi mbongo kobando kota sko na compte ya ministère ya affaires sociales wana 3e biloko 4e biloko bazobundisa ye na oyo azolinga entame ya santé ofele wana 4e mpe ya 5e eza na vision na ye ya ACR c'est-à-dire kotia bazone ruraux nyonso kopesa bango courant mpe kokotisa bamini banke boyebi bango babénéficiaka na Caritas kote babanke eza te bafutaka bato na maboko mpo bakataka mbongo. Alors Fati azolinga tia bamini banke mpe atie projet na ye ya ACR kopesa courant nyonso wana biloko bazobundisa ye bayebi ke mutu oyo aussi lota ko umela pouvoir aussi lota pe bango ba intérêt na bango ekozala te bakoti sko na njela ya Denis Kadima mais na yebisi bino ya Nzambe eza ya Nzambe ata tolongoli Denis Kadima batieli Yesu na miniti na seni bakobalukela Yesu wana bakoloba tomoni Yesu wana na carte ya IDPS na poche. Alors ndeza boye biso tokotia oyo a mérité na place wana tomona ECC tomona catholique cette fois-ci tomoni bakimbangiste. Jamais lobby moko chef de l'état akoki kolanda voix ya 2 personnes aboya ya 6 ekosimba te. Toyebi pourquoi bozolinga bokuta na chef de l'état boza na plan na bino obo préparé. Président koyamba bino te toyebi ke président lobaka bi ayokaka base ezo représenter peuple congolais. Biso tolobi président koyamba bango te baza na mutambu oyo bazolinga batiela yo. Tika makambu wana na parlement ekata makambu wana ekende na ministère ya intérieur a désignaka biso président ya seni. Soki balingi pe ministère intérieur ye moko organiser seni. Alors pays eza pays laïque nde biso moko tolobaka mutu moko taza likolo ya baninga ata biso na parlement awa pe tokoki ko créer église na biso église des parlementaires debout pour conserver le pouvoir jusqu'à l'arrivée de Jésus-Christ. Merci président, merci. Plus 243 82 73 538 plus 243 82 73 538 tozala bomoko bolingo totonga mboka botikala malamu tomona nilo.